Mbote na baninga na ngai nyonso ya Facebook, eza ngai mama Ezwi Ezwi na te misusu mpona kopartage mwa ndambu. Mbala nsima tosukisaki na moninga nini okopona. Eza moninga alingi yo mpona interet, eza moninga alingi yo mpona interet mpo ayebi ke mama Ariete aza asalisanaka, asalaka boye, ayebi mpe esika basalaka ba fete de la salle, ayebi kote ba restaurant ya bien, ayebi kote balambaka kitoko, bayebi kote basomba bilamba kitoko, bayebi kote basombaka ba biloko ya kitoko, eh, ba, eh, ayebi ke soki nabeti boye nakozwa ye. Ozomona na moningo alingi yo na motema moko, ayebi asalaka ko ba visite, ozala maladi, ozala matanga, aza chaque fois na consolation, azo consoler bato. Oyo ya interet wana nde botika, tolingi bango te. Moninga pona nani okopona? Baki moninga malamu eza kaka Yesu. Bien sûr na mokili mpe moninga azali, me moninga okobisi makambo 100% te, mpo soki oyebisi moninga ayebi makambo nyonso 10 sur 10, kaka ye nde akobimisaki kotonga o. Lelo tozali mpona makambo ya mabota, toza makambo ya basi. Basi mpe bazota Afrike, mibali babengisi bango, mibali mpe babengisi basi, basi mpe babengisi mibali, bato mpe papa mpe abengisi mwana, papa abengisi cousin na ye. Donc ezo ya difficulté na kati ya poto. Boza quand même reconnaissant ko, boza quand même reconnaissant na reconnaissante. Yo mobali alongoli yo na mboka na Mbujimai, alongoli yo na Kinshasa, alongoli yo na Bandundu, abengi yo tia na poto, na Belgique, na Paris, na Australie. Oyebi combien de ticket afuti? Oyebi mosani abanda kosala na factory po asala makasi te? Yo mwasi oya awa, yo mobali oyo awa, oye awa désespéré, oye koboma libala. Après 6 mois omoni clair, okomi bakomisa nde mo babimisa mbongo na machine, okomi bamwa bashope, osundoli mobali, osundoli mwasi. Yo mobali babimisi yo na Afrike, ozalaki na ni position. Bolingo, balobi bolingo eza nde cœur. Cœur ekutani, bolingani na mwasi. Mwasi asali makasi to ya awa, mobali asali makasi te yo mpo mwasi oyo awa. Okomi awa, oye kozwele bambanda, oboyi ye, okomi kofingelela, akomi mutu mabe. Eza bien te. Oyebi factory boni abetaki mosala, boni abetaki mabanga, boni asalaka mpo te yo mwasi okóma awa, mpo te yo mobali okóma awa? Mama, tout se paye ici-bas. Yo moto osala moninga ndenge wana, tout se paye ici-bas. Natangi koma motu te, me bomiyebi. Baoyo mibali babengisa, bomiyebi. Baoyo basi babengisa, bomiyebi. Oyo yaya abengisa, oyo leki abengisaka, tata mwasi abengisaka, mama abengisaka. Boza quand même reconnaissant, reconnaissante quand même, Moto abimisi oyo na pasi ta biso banda kosala bakongo kuna na mboka, okomi awa, sele bolamu ko kopesa moto nyonso pasi te. Soki moto nakanisi ye moko ndenge banda kobeta bulo na ye na malili ya poto, oyo mwasi nde banda kobeta bulo na ba agk awa, bakoko na malili ya koto oyo na oyo osali ye, oyebi ekopesa motu tension, ekopesa motu tension. Moto akoyi boye mpa bakei lopite ko makambo mosusu. Donc na se na bino, boza reconnaissant na reconnaissante. Mingi bazoya na poto awa, baza toujours na badifficulté, bazoswana fin de fin. Akozwa conseil ya mabe, ozoyote mpe baninga me moninga na kopesa conseil ya mabe, papa wana, mama wana, point d'interrogation. Aparticipaka ata na 10 chiffre, ata 10 $ ya voyage na yo, zero, aparticipaka te. Mpo nini okolanda conseil na ye? Oza na difficulté, moto abengisaka yo ya aleki na bino. Bapapa, bamama, bayaya oyo bozokende kobomaka bafamille ya bato, division. Yaya abengisa na eleki na ye, abengisa mwasi na ye, abengisa ndeko ne to camarade. Yo participaka nini na 10 $ ni na 1 $? Mais oke kuna, oke kotia songisongi mpo na nini? Lelo okomi bato bakomi bapanzana, bakomi bakoleka na nzela. Oyo amoni moninga adongoli, abwaki soyi. Ce n'est pas vrai, c'est eza bien te. Yo wana osalaka mosala wana, okozwa lifuta wana, Nzambe akofuta yo. Ya yo libota oza bien na bandeko na yo, na bamama na yo, na bapapa leki na yo, mais ozokende kotia désordre na libota mosusu, ozokotia confusion na libota mosusu. Yo wana osalaka mosala wana, natangi yo te. Soki oza na Belgique, soki oza na Maroc, soki oza na France, soki oza na Italie, soki oza na Amérique, soki oza na Oshingoto, soki oza na Lubefu, partout ozali, tika mosala wana. Eza bien te kopanza mabota. Mabota Nzambe asangisi. Bolingo Nzambe asangisi ya mwasi na mobali, yo oye kokota kaka na katikati, oye kopanza. Tika bitidi wana. Yo mwasi okota na mobali boti Afrique, bokomi awa na bana, boboti bana basi bakoli, mama okomi awa lelo bokomi séparé après 10 ans na mobali. Ozomona yango esengo? Eza esengo te. Okomi mobali kote na ye, bana kote na bango, mwasi mpe kote na bango. Mama, résultat nini okozwa? Ozwa nini? Lifuta zero. Na epa moto ofandi na esika okende kofutela, bokozwa eloko moko te. Eza nde kobebisa éducation ya bana ngo. Nzuma bana miso bakoma bavagabond, bazokoma bavoyou, miyibi, kindumba. Mpo na ndenge wana lelo soki bana baza na modèle wana, faute ya nani? Papa na mama. Oyo ntina mobali no mosika fana mobali na yo mabe na malamu, nani abundaka epa na ye te? Nani aswanaka te? Eloko oso abongisaka famille te ya yo kaka, ifo kaka kokabola, ifo kokabwana. Esprit nini, molimo nini wana? Esprit de divorce. Okomi mpe divorce yango osali mpo ozwa eloko moko mpe osalaka mpe eza te. Depuis osala divorce, tomonaka eloko moko to avance nango, tozomaka oza kozonga kaka nsima, avance te. Olukaki divorce, kende liboso, tonga bapalais royal, koma ministre, koma soki honorable de communication, honorable de transport, hi? Mais oza eloko te. Ezali ti ozozonga kaka nsima te, ndenge okoma moto apusu, ntina ndenge okoma domestique mpe baninga na yo. Naza mingi tako bandeko na ngai ya Facebook, bandeko na ngai ya libanda, nalingi bino, famille na ngai ba Facebook. Mbote moke moke tokozwa, tobanda kodévelopper. Mbala nsima tolobelaki likambo ya moninga. Yo yeba moninga nini okopona. Ngai nde bamoninga nini nakopona? Moninga tobaki, moninga solo eza se ye ebele Yesu. Ya mokili akoza 100 te. Faites attention. Soki sur 10 makambo no eza, tozwa kaka makambo nyonso 10 sur 10 opesa moninga na yo, jamais. Pesa ndambu, bomba ndambu. Ndambu okopesa ekozala mpona conseil oyo akosalisa yo. Eza nyonso te ya kati oyo babi ya kati te. Na soki wana, mbote na bino nyonso, merci. Nzambe apambola bino. Journée elamu, weekend elamu. Naza ya mingi te. Oyo nyonso aza na sujet, apesanga oyo sujet. Nasi nasala yango, moto apesanga so nabwaka yango, nasala yango nde nasali. Mbote na famille na nga, bafamille Shembo, nabosanaka bino te. Famille ya mobali na nga Lutula na baninga na nga nyonso, nabosani te, nabosani te. Nadine Bola na Papi Bola, mwasi nga alamba kitoko. Mama, bokotaka na émission na ye ko, bokota na YouTube, bokotaka na émission ne, botala Nadine Bola, botala nini azolambelaka biso. Toza bana.